Deuteronomy chapter 27, verses 14 to 26 in Lingala. It talks of Leviticus shall recite. I would ask you to read Leviticus chapter 27, verses 14 to 26 in English or any other language that you are comfortable in, and then listen to my chanting interchangeably at least 5 times for you to understand. Leviticus 27 verses 14 to 26. Na mugongo makasi balevi bako sakola na miso ya baisraeli nyoso boye. Motu nyoso oyo azali zambe ya ekeko ezala na mabanga. Na bibende pe agumbani liboso yango na kobomba na kolo aboi likambo ya ndenge wana. Motu yango azua kotuka. Pe bato nyoso bako yanola. Amen. Motu oyo amoni tata na ye, to mama na ye mpamba, azua kotuka. Mpe bato nyoso bako yanola. Amen. Motu oyo alakisi nzela mabe na motu oyo akofile miso azua kotuka. Mpe bato nyoso bako yanola. Amen. Motu oyo abebisi bosembo ya mopaya ya mwana akufeli mobali azua kotuka. Pe bato nyoso bako yanola. Amen. Motu oyo alali na mwasi ya tata na ye abebisi lokumu ya tata na ye azua kotuka. Pe bato nyoso bako yanola. Amen. Motu oyo alali na nyama azua kotuka. Mpe na bato nyoso bako yanola. Amen. Motu oyo alali na nyama azua kotuka. Mpe bato nyoso bako yanola. Amen. Motu oyo alali na ndeko mwasi na ye ezali mwana ya tata na ye to ya mama na ye azua kotuka. Mpe bato nyoso bako yanola. Amen. Motu oyo alali na mama ya mwasi na ye azua kotuka. Mpe bato bako yanola. Amen. Motu oyo abombi motu kasi asali ete bato bayeba te azua kotuka. Pe bato nyoso bako yanola. Amen. Motu oyo azui mbongo po na koboma motu oyo asali likambo te azua kotuka. Pe bato nyoso bako yanola. Amen. Motu oyo atosaka mabeko ya nkolo te mpe asalaka yango te azua kotuka. Mpe bato nyoso bako yanola. Amen.